Joto Ba jaloux, ba genoux, ba bijoux, ba pouf Ba pouf Kuna ngai nakende te mpo nde naboye nayoka nzoto bien te naokoma na wenza yo soki oteka te obomi biso toyebi ke biso toliaka na nsima na yo ye aza pede nga na mwa mwasi pembe na yo pede obenga pede yo nde oza pede okelinga mobali nanga pwani nayebi soki okende oboma o lelo tala nakomi sososososo makele saka fo nakomi sosoasu bacamarade te mpo alingi mobali na nga tobebani tobonzana topanzana nalakisa ye nga na katier pembe na nyama natindi yo mozotinda prefina combien de fois soki natindi yo kaka prefina jervi papa tika kozwa vi na baje mboka ezokende na kodevelope soki ozozongisa vi na yo nsima awani etali yo noko okuti kobenga ngai eh. alobi na ngai benga jervi matoi papa tikolo babe noko abengi abengaki ngai noko na yudas sikoyo alobi nini alobi na ngai benga jervi matoi jervi eza mwasi tika komema vi na bavantile Papa, ya moni nga na olinga su ba camarade. Junior na kiti, beka prefina ye na kiti. Prefina ya na kiti. Ya moni nga na olinga su ba camarade na baya ate. Flore Vinzi, motongi ya munene jour wana yebisi nga Jorvi na yo ata na ndanga se eh koya te papa ko mosilika. Nga pe nalingi su bato bayaka awa te. Soki kaka bato baye ba, otiki mosali na ndako. Soki makambo nini baye kozwa yo ba, otiki mosali na ndako. Kiti yango kaka. Teka moko, ebakisa su mosunga mpe na mafanda. Prefina! Prefina ya na kiti mosusu. Tika ba fantine jovi. Uze mwana mwasi mwasi asoka fi na malembe. Ah, comment tu sois fi na ba fantine? Papa nga kuzwa vi na ba fantine te naloba yango lai. Nakozwa vi na ba fantine. Yoka, yoka nga sikoyo. Eh non yoko papa. Jovi. Lupango ye ezali na bibwa. Natekaki lupango na bibwa. Ya solo. Natekaki lupango na bibwa. Bosiko ngai. Siko yo okufandela ngai eloko nini kosala. Otambolelaka ngai olatelaka ngai mama puta. Papa sosi kobonga na fanda na okefanda suwa. Yoka ngai. Ngai nde nalobaki na kovandisa yo. Jovi, naboti bana ebeli te. Mama na yo ti akufi akei. Totikali ngai na yo oyebi ye. Tala ndako monene, lupango monene, mais totikali kaka biso mibale. Nazosala tout, nazo faire voyager yo. Papa Bakongo na okie te. Eh. Ngai nakolinga te yo okende Bakongo. Ozokende mboka ya mindele. Wow. Engai nyonso te na yo. Ah, papa tiko oloba boye. Papa ngai naoke pa mindele. Ozokende mboka mindele mpe ndenge ozokende poto nazotinda yo na Belgique mpe kokoma na yo na Belgique moto akoyamba yo noko na yo. Loba na bien aubergine to Belgique. Belgique ozoka te Belgique nazotinda yo na Belgique. Belgique bel ozokende na mboka ya mindele na Belgique. Papa tiko oloba boye nakoka supporter sentiment te. Yoka ngai yoka. Ya kofandela. Papa nakoka supporter sentiment te mposa masuba ye. Bref na ye na po. Bref na ye na po te ata vase na yana. Papa nakoya mbula mpe so. Zuba imbécile. Papa olingaka bongo te napesa ko ba bisu bongo. Après sikoyo bandoloba Marie Jeanne akufa. Bemba liwa. Lelo mpe namoni yo bien habillé. Papa omoni yango. Cordon Willy, Cordon Willy ya Beton TV. Ayebisa nga Janvier, nasepela no kaka mpo olataka makasi. Wana Cordon Willy oyo ya Beton TV. Cordon Willy wa Beton TV. Ah ah ah, abozalaki na ye. Tozali na ye jour alebisa nga Janvier nasepela no kaka mpo olataka makasi. Eza mama la reine mwana mungala. Beton asolo solo. Ayebisa nga Janvier faut yana renforcer. Acha yu beton. Eh, faut renforcer. Acha yu beton. Eh, papa sibeli te. Na makambo ya beton papa sibeli te. Yo kuta bana sikoyo yo sikoyo ozwa ni seke yo faut ozwa birin. Zuba birin. Papa tozwi birin mwasi aza te okufa. Nga mama akufa mama na bino akufa deja tika nga na. Mama akufa kutu etinga mawa. Mama akufa. Zuba, yuka dossier na bengeli yo. Poto. Ozokende poto na Belgique e ozokoma na Belgique moto akoyamba yo yoka ngai nano nayebisa yo moto akoyamba yo na Belgique moto akoyamba yo na Belgique ezali Randi Mbambu Randi Mbambu Randi Mbambu mwana noko na ngai azalaka na Belgique eh, papa ngai na bato bakaba ah, mais nayebisa oyo ozokoma kuna ye moto akoyamba azali architecte na IBTP c'était un ancien asisi na cité Architectien. Eh? Architectien na IBTP. Ndenge nasaki archi landa chien mbwa na yo. Azali ingénieur. Ah, ingénieur. Asala Ye moto napesa plan ya Maréchal. Ah, ba ingénieur, babengaka bango ba architectien. Architectien. Yango nalobi na yo, luka kimia kuna. Donc bongamaka tumbana makambo mikanda na yo. Donc semaine oyo Nzambe apesanga kimia Nzambe. Kimia mpona eya mpena mpa na nga. Kasi kimia ezosenga yo moko luka yango. Yo moko luka kimia yango. Yo moko fo luka kimia. Yango navandisaki yo tika mobulu. Tika kobimaka bimaka ntango nyonso obimi osokaka retard. Oza deja motu moko fo prepare makambo voyage. Yo nayebaka un jour nasengaka Nzambe donc je vais fosele na poto. Mama motinga ti akufa tika ngai na pasi. Mama Marie Wankana. Koko na yo. Ah, mama Marie. Papa, mais comment bouger ma soeur suku kana bula ba ndoto. Poto, eh papa. Papa yo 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 osaka na poto. Papa bikola dola. Yokanga, yoka. Yo moto motema ebeba. Boyeba ete tata atindi solution. Boye epai na nga bino baye oyo mitema na bino esi ebebi mpo ete nakobongisa yango. Tata apesi ngai makoki ya kosala nyonso. Usulekanga mpo nini moto na Nzambe? Pusana papa, pardon na moto pusana. Yaka na papa, yaka. Kubanga ti yaka moto na Nzambe, yaka. Ah, uzumona lupango na ngai moto ya Nzambe. Ya solo. Sila, sila zuluki. Si, c'est moi, hein. C'est pas le gars. En tout cas, nasepeli mpena papa, nasepeli na priere na yo, nasepeli na présence na yo. Papa, oyebi namoni mpenza ke Jésus mpenza atindaki yo mpenza ke liboso mpango na ngai. Tata atindi nga. Tata nani atindi yo? Nzambe. Naza mwana ya tata. Ah! Ah! Papa ngai naniokami mingi nyonso nanga. Naza na mwana naza na ndako awa. Mwana na ngai mpenza ngai naboti ye. Mais papa yebisa yo yebisa tata mwana azwi nyokolaka makasi. Asali nini? Azwi nyokola. Naza na mwana wa Jean-Pierre. Kosukola basani nayebi te. Kokumbola lupango alingi kosala te. Mpe nateki lupango na ngai ya bibwa. Mpo natinda ye na poto. Otika biso tokoti na ye. Ah, donc tata boyebi kokotie. I. Ah, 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 olingaki na tata. Langila. Ah! Tikolo Nzambe. Wana eza langila. Na likolo tata lobaka langila. Ebanda kuna. Ah non! Tata lobaka langila. Zela bingai. Bingai. Janvier. Janvier. Papa eh. Yaka na yaka na. Tata sala professeur na yo. Tata sala professeur. Eh yo. Yaka buji. Oh ne papa. Ah nakangami papa te. Yaka buji ukanga bana makambo. Oh nani? Oyebi ye. Yo oyebi ye. Yaka yaka sala professeur na yo. Mutu na Nzambe. Tata moto atindi ye. Papa Nzambe nakomi yoka pema, nakomi yoka pema. Nakangami namoni monstre papa, namoni namoni. Leka kuna, leka, leka. Monstre yango na nani? Leka kuna. Mwa mobali en plus noir na basuki ebele boye. Mais moto tata atindi ye. Aza mosala Nzambe. Tata na atindi, yo moto atindi. Zakusa kito fanda uyuka makambo aza na mosala. Papa na atindi, tata na atindi. C'est mon fils, hein. Ekufeli te. Ah! Yebisa tata papa mpe fanda ngai mpe ekufeli te. Fanda wana, fanda. Yebisa tata papa. Fanda. Fanda, fanda. Papa mpe ekufeli te. Mbeba no noa bomela noa. Tata. Pusana kiti kuna, pusana kiti kuna. Papa. Ekobanga ngai te. Papa, ngai en tout cas natiki bino moto. Ekosengela okende. Meki soka meki na eloko moko. Papa na sukumu te, yina tata. I mosakoli atandela fe. Mosakoli atandela fe. Mosakoli ya nani? Yatandela fe. Moto ya koya na mikolo ya suka. Bon, ngapa na ngana lumbe kuka mokolo ya suka. Mokolo ya suka. Papa, papa oyo Yesu. Ye te leki na ye. Leki na ye. Leki ya Yesu. Leki ya suka na ye. Papa, sikoyo okomi mwindu boye mpo ani? I nabima na ndenge na nga. Tata aboyaki biso kosala biso nyonso lolenge moko. Papa zala na kimoyibi ya mabe tani babeti yo kaki oyindi na Jésus akomi oyinda ayibi babeti ye kaki. I tika bongo, tika nasala mosala oyo tata na nga atindi ngai nasala. Mpe na ye nabongola motema na yo lolenge nabongolaka ya bato misusu. Sikoyo papa bino azala wapi? Tata na nga aza wa likolo oyo bobondelaka mikolo nyonso, oyo abetisaka mvula mpe atamisaka ntango. Soki papa bino nde Nzambe. Tata na ngai ye wana. Nzambe mpe abotaka. I oyebi te Ye na biso ya liboso. So Nzambe abotaka sikoyo Nzambe asenta na zemi. Iyo. Tika nga nasala mosala oyo Tata atindi nga. Ekosengela ofukama mpo ete nabondela mpo na yo mpe Tata akobongola yo motema. Papa zala nanu yo ntango oyoki kaka nga jorvi na oke bota mpo yo ya okomisa voyage na nga. E naye nde mpo na kobongisela yo makambo. Makambo nde obongisanga so sikoyo tosambeli mama nga ake poto. Nyonso ezalaka facile na moto oyo andimi. Abondelaka. Nakosenga na yo zala na kondima. Kanga misu. Tata. Namoni delivrance basalaki yo change. Na mikolo nazomoni change. Soki olamuki na ntongo papa bonjour papa bonjour nalemaki yango na ntongo. Ozalaki mpo opesa nga mbote pasi jamais. Eloko nde bando otinda bando koyeba te papa. Kasi barata mpe koboma yo balingi baboma yo mpenza koboma. Eh, papa taka nde namona so akangi moyibi na aveni batie. Kasi awa babeti bato ya kulula awa. Ah, wana baba. Ndenge biso makambo. Oh. Oh, mon Dieu. Yo yo buka rapport, makambo nini papa? Losako. Losako. E papa, nazoyoka yo. Mosala oyo nasalaka eza ya ngai te kasi ezali ya tata. Sikoyo tosali tata nini? Mpe yeba yango ete mokolo oyo nabandaki koteya liloba tata, natikalaki kokota na lopango mosusu te. Sikoyo esali nini? Ngapi nayambaki kaka awa. Koteka awa. Depuis mokolo wana ntsombo na nga ebungi. Ah te, wana yebisa mpenza tata akosi mpenza akosi. Nazoyebisa bino makambo ezali ya solo. Awa nani akozwa ntsombo te? Awa nani akozwa ntsombo? Nani Yuda biso ana mbongo ebele. Nga moko kutu mwana. Nga kutu nasala tu ndenge achange boli napesa yo motuka oyo. Eh papa. Sikoyo ozondima te. Simoni moto azwi yango. Simoni. Ekosengela na bino bozolanda liboka. Jase moto azwi yango. Zolanda liboka. Osala nini? Nakolakisa bino ke mwana na moto akosaka te. Sikoyo liboka mpo topesa osala nini? Epesa papa papa pesa ye liboka ka alekisi mpe. Moto ayibi yango akoyibana. Donc soki topesi liboka moto ayibi yango akomona. Esanga liboka. Wapela diarrhée pena basipeso petresa Iyo. Garde bande na yo. Zwa liboka na ndako, zwa liboka na ndako. Zwa visu na liboka na ndako. Papa, mpona makambo ndenge nga kezwi liboka, amuta lokuta akosa. Ebele bozwa eponi bolingo kotisa ba Iyo, iyo, keba. Tata, Kolinga te na Papa, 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 2 secondes kana finga ye papa. 2 secondes kana finga ye. Boyi ngondo manke tata. 2 secondes kana finga. Ebembe no kufa niyama. Iyo, olingi otinga mwana na moto. Kiba. Kolinga te. Kolinga te nabengi lobange. Longa bila bato tata nsima makwanza. Mikael. Yebisa Gabriel. Yebisa Gabriel. Iyo zila. Moto ayibaki eloko oyo. Ya ngai natambolaka nango. Papa zana yango sani. Soki nabeti yango motuna ekopanzana esika. Tika biloko wana. Motuna ekopanzana. Zela nazolakisa bino. Papa yo alokuta okosa. Zala zala ye biso ta. Omoni omoni makambo yo osala. Personne nyama sotaki mwa moke na lie oyo pena. Yo keba kolinga te nasala oyo asala kuna. Pasi na nani? Pasi na nani? Na lola kutu Yesu kutu apanzaka ndako ya Nzambe. Nakanga Yesu. Nakanga yango. Yo tika biloko wana pesa liboka. Keba. Obenga kwa biso yo. Ntango tunasala ye na tata na nga. Sa makambo osala boso esimbi te mo makambo nga na osala lelo. Nazolakisa bino kenga na uti epai ya tata. Papa tutaka zala avo tuta fo tuna na biso. Iyo natuna bino zela nazolakisa bino. Papa zala na tuta na bongo na. Soki nini boye papa? Boso soso na biso mbala kota telefone ngo baba soso na biso. Iyo. Papa ngai ngai papa ngai yebi nanga elo te e soutien mabele kutu komosala nga mpasi ngai yebi na elo yo osala kindoki yo benyamoni osala kindoki ekosengela na bino boumisa ngai te po ete omoka aso na rate po toyo mama asala zila zila na naobi base coupe zila nanu zila coupe imbécile ya mazuba iyo keba olingi obangisa nga base coupe yo mpe yesu azalaka monoko boye yo yebi babasi yo nga nayebani na bango yo yebi mponga voda. Longwa wana ebembe na kufa nyama. Longwa wana saka makambo moni osala. Zela nazolakisa bino. Na biso. Bazopekisa yo te. Ta Yesu kana kusimu na nzoto. Na kusimu mpenza na nzoto. Kiba. Kiba papa. Sino te kaki kobetela yo. Akimisa Yesu pelaka ange na ye na boyango. Zela kasi nalakisa bino. Papa, papa. Tika sala. Sali. Mais soki moto anani kopanzela awa. Moto anani. Yo. Yo, oza siki ozota ngo. Ngai te. Eh, ngai nazwa ngo te. Merci papa, sala mosala. Asala kama munika. Sala mosala. Lokola bopesi nga motindo ya kosala, nazosala yango. Sala, zala na abia. Omoni omoni yo nozana. Yo uzi telefone ka bzanga kabelo mutuka nga na omona oka kanda. Na ko benga no peka na nini na nini. Eh, siko telefone ezala. Nayebi na mambo wana te. Mais je sonne, je me sonne. Eh, eloko ozo sonne awa. Wana sonnerie na ngai ya tongo. Itelakisa yango. Lakisa mama wana. Na poto koyiba yo. Olingi oratise nga baapel ya bato ya mbongo. Nganga nzambe ozoki koyiba ye. Tontine Jorvi, les Ba jaloux, ba genoux, ba bijoux, ba pouf, ba pouf.